Mais Fally Fally abeta ti ndenge moto na tembe eh. Fally nde moto azalaka moto na tembe king pene osati nde mona azalaka wana mpenza alakisaka mpenza oui abetaka ti mm. baboketi boketi asuka kuna moko boketi kuna kaka azotina bapesa bamituka bato bamoto Fally bakota ti basukaka wapi eh. namona yango ya babase kaka oyo vie na biso alukaka. Mais leki no azongi na Kinshasa kosala nini après sex tape na ye après ko publier à part après mutakalisation na ye bato nyonso bamoni pour la deuxième fois affaire crème. Na ba frontière tout ya Congo batia ba photo na ye akoya Congo te. Non, aza mwana mboka, aye na mboka na ye. Aza mutu pena aza mutu ya soni te Herman. Soni ke non hein eloko moko esalemi pena vite vite oye po affronter yango. A pena courageux. Nalobi ya soni par rapport ya nini aye mboka na ye. C'est que eloko eloko yango ekutani na moment oyo ano préparer po aya Congo. Ça roya te. Eh, fallait obeta. Yanga fallait abaki ayebi secret. Fallait obeta. Fallait soit tie molonda nga beta na ye. Te fallait kaka fallait po fallait abaki nayebi secret. Oyo akoya pembeni nanga na koyebisa ye. Po la beta conseil. De secret nini atira biloko wana. Ah, se ye nde moto aza euh, cause ya ba ya ba mambo nyonso ekomela numero na ye eleka moto ayamba te mpe à part ça ba voice oyo bazotinda na numero na ye bazotanga mais baorépondre te. Nga mama na nga depuis azala na bomoi atika oloba na nga te kazalaka na mwana mosusu apart ngai soki mwana yango azali abima kasi comme ça biso tozalaka charge ya bamisamu. Ndeko ya Congo, mpo na masolo ya culture ya Congo, oyoka masolo ya ndule ndenge ekotambola kaka awa na micro libre. Oza libre, loba ndenge olingi, kasi kofinga te, mpo Jemima Ibele alobi eh, awa eza masolo ya bato ya mayele 24 heures sur 24 heures. S'abonner na yo, okozwa ba information ndenge esengeli. Mwana mama ya biso na bino 24 heures ya information ya culture na biso kaka awa na micro libre epai ya Jemima Ibele. Eyokani! Il est 14h juste à Kinshasa. Madame, Messieurs, bonjour, bonsoir. Ça dépend de l'heure à laquelle vous allez suivre cette émission ensemble avec Jemima Ibele, le gros bébé de la presse congolaise. Encore une fois, merci parce que vous avez s'abonné massivement et vous avez aimé l'émission, vous avez partagé encore une fois et la famille à Congo Victoria. Je vous aime, je vous adore. Encore une fois, vous avez évidemment comme actualité où ils ont dominé la monde na biso ya YouTube parce que balobi internet eza église te, ba sujets ebele, ba dossiers eza par-ci par-là. On va d'abord commencer par rapport ya dossier ya annulation ya concert ya Koffi Olomide. Ça fait débat. Toyoki kuna Koffi Olomide azwi mwa problème en santé, elle a, il, a, il a été un peu bien dérangé par rapport à likambo côté kuna Sandra Kazadi alobi ba propos moko que non likambo tokóma nango ntina ba 2022 bato mosusu bakokufa, ba menace de mort par rapport à concert oyo. Alors tokomeka mpe koépingler pourquoi Koffi Olomide abengaki concert au concert de sa vie. Tokomeka mpe kolobela yango lelo avec mon invité. Évidemment tokolobela par rapport à disparition à la jumelle de Ariachou Luyeye Jaria oyo abungai depuis le 23. Tokofungola yango vraiment na mozindo na kati émission. Et, en, et à part cela, ba dossier eza ebele ebele. Arrivé ya ndeko la sa mobali na Kinshasa, notanga kombo te, il est venu pourquoi? On va parler avec Prince Luamba, boyebiye moto na vérité et puis moto na polémique et puis songi songi ya internet. Voilà, on va essayer un peu de parler par rapport à nango. Gisolo, merci beaucoup pour les images. Merci à notre boss JB Kumaluta, le vrai pétrolier de Dallas, le boss très très charismatique. Merci à Moïse le prof dans montage nenga kolamba vraiment image oyo. Dans le barango bato tout soutenir la biso ba un franc na bino en tout cas la senga bino merci. Là je commence d'abord par Ado Senga, maître Sengi qui ngassane toujours toujours depuis la Suisse. Papa la Rosette dit Senga moka ya pembe. Merci pour notre soutien. Merci na comité Clay na Hollande parce que iPhone ekoyaka ça l'a vraiment plaisir. Merci encore une fois. FM depuis Paris, papa social, moto moko très très bien. Maman Belgique 2, maman Belgique 4, ma conseillère. Maintenant surtout donc au Bolingara Jema Ibele. Je vous aime. Olivier Akiala Mokonda Toulouse et à mon boss Ibraton Piana Yalembu Zebala Loyembo qui vous donne rendez-vous, hein, le 12 12 à 12h. Donc sortie album C'est pas sorcier. Gisolo fungola nga ba mon invité na nga, donc on a te koloba déjà na sommaire na nga qui na royambela bino ye, hein, donc Prince Luamba, papa Soni Soni, bonjour. Bonjour, j'ai Maïbele. Ibele, nga komona makasi, hein. Ibele. Ibele. Comment famille, hein? Et papa na mm, OK. Bonjour na ba internautes nyonso oyo mpe bazwi libaku ya kotala émission oyo. Bonjour na bébé Chico Mannequin Château Rouge. Merci mpe bonjour napesi mpe masa na nga babetaka Dubai Turquie, Gaël Mokino le vrai Joe mpe Yannick Americane, bambote vraiment yango wana. Mpe na bakisi kaka tozo kovivre époque ya le boss Yannick Kinia, mokonzi ya Jobour. Yannick Kinia, mokonzi ya Jobour, namona bongo mpe masa nanga Prifili Yundula Lutumba aza mpe kuna. Yannick Kinia babi yo nde prêtre okangi kote wana Jobour mobimba. Lwamba, so nayambi yo, nabengi yo songisongi pamba te. Baémission to nasalaka na yo, na nsima nango mwa baretomo mo ezalaka, bato bakomela biso bacommentaire mosusu, bayaka na baPV babi Jemima nkoko yamba lisusu Lwamba, tuna ye question oyo: soki ayami invité na plateau, tokomprenaka te nani azalaka invité, nani azalaka présentateur ya émission. Question yango wana batunaki yo. Acomprendre question te. Ozalaki ya te. Te, na comprendre question. Balobi soki oyambi neti mutu na émission, bango bafani bakomprenaka te nani présentateur, nani invité, parce que ntango osala baémission, oatakaka trop bainvité na na plateau, c'est comme si otiaka bango à l'aise te. Ok, c'est bon, merci na Jemima na question wana. Komba problème mokendi ya presse, bango bapesanga yango problème mokendi ya presse ya aline quoi. Bango bapesanga kombo wana. Problème ezalaka ni Jema nga na tokozalaki amitié mo toza nango, nga na toyebani lelo te, kala, mais na plateau nakomanifeste ki amitié na biso te, toya bacamarade te. Wana soki ekomi sikoyo mosala na osala, ozopana ngai to nayembi invité, nalinga nabimisa kati ya ye, c'est nyonso ya ye fo ebima mpo nakoki koberse yo te na plateau, ozopana. Ata oza camarade na nga, ata oza yaya na nga, ata tosala barelation ndenge nini na yo, mais na plateau nakobimisa makambo oyo pende esengaki ebombami fo ebima. So ozokosa bato na plateau, bato baotala biso mpo bamonaka wi moto akokosa. So bango babenganga songisongi, Prince balingaka yo te boye, tout ça. Nayebi ke bolingaka nga, bolingaka nga mpo nasala mosala bien. Bolinga moto oyo akendaka na bainvité na ye, vraiment esengi akendaka na bainvité na ye, babimisaka vérité. Otia mal à l'aise te yayo, comment dire, invité akomi mal à l'aise, okomi mo koma mal à l'aise po amona na okota ye, na okota pena abimise non mal à l'aise te, fo na okota ye to na okota ye, amonaka oui, aomela pena pema ah pena Prince abimisaka bilo mosusu akobimisa te. Soki eza mpe mayele te, obombarde te, obombarde Zaire epeli moto. Asi bootala émission na ngai, nalinga nasalaka mosala oyo esengi nasala yango. Momoni même ve na nga problème mokendi, vraiment azalaki soka na plateau invité mpenza fa mona mpinake wi bazotuna nga baquestion. Bapapolaka mbata mpe na plateau, yambaka mpe invité mo bazoli yango mbata. Ozopana, il faut mpenza amonaka wi bazotuna nga baquestion ke ole baosala ese bagebe nazonga atunaka mpena baquestion esengi natuna. Nalingaka te invité natuna question moko ya kobombama, ya kobatama, non te, fo natuna baquestion. Vraiment bolingaka na kaka ndeko na bino Prince Lwamba, problème mokendi ya presse mpe papa Lutumba Simaro ya bascénariste. Voilà, donc ntongo babongo papa Lutumba scénariste, soki oleki ya lule. Batabule mpe baali velanga lula kozwa table. Ngai nabuta mpe naleka na ekole ya lule Leandre Lutumba, naleka na ekole wana. Eza likolo na yo, eza na se ekole wana. Ngai ntango nawuti mpa Damien Dimoniki, nazali déjà na makasi na koyeba kokoma film, mais sengai mpe fo nasangisa mpe epai ya bayaya oyo badi domaine pene ya kopa yango nde nazwaki, nakenda kosangisa epai ya lule Leandre Lutumba, napesi mbote Jean Kintseka, lelo akoma nene ya RTNC. Nasangisa mayele ya groupe Simba mpe kati na nga, c'est ça. Papa Lutumba, batabule baali na bango, bakoko wendo baali, balwambo makiadi baali, mosopa na misa minene baali oyo bangomoni bakozwa bakozwa na bango. Batango otanga déjà ya lule na kati ya makambo wana, seke aza grand. Bato bamoni elo mo elekanaki entre Cardozo na Brifi. So otangi na bacommentaire, baappel par-ci par-là, mosusu babaka Jeme eza buzz, mosusu Jeme eza ya solo. Mais lelo boye, ye moko Brifi aconfirmaka bino ayaki buzz kaka, aza Kardashian, taka bakardashian nde basala vie na bango. Mais esalaki mwa mpasi. Lelo boye, na kati ya moni na bino théâtre, toyeba susu te génération oyo mokolo oyo leki, comme si mélange ekoma koma mwa trop na kati ya buzz ya baleki, bayaya mikolo baye kosala neti baya Milo, bamama biso Milo, baya Lule, baya kosala nini na kati? Ngai ayambaki Brifi mpona kende otike na aéroport po avoyage. Apesi mpe mbote Brifi Loyendola Lutumba. Bamilo bayebaki te, bakoyeba prix ke eyaki buzz. Bayebaki te na video wana. Mona video wana, baoyeba ngo nde video esalemi. Même so otali attitude ya Milo, Milo mpe azalaki ya kolala ntina aza boye. Milo ayebaki te. Ntango video esili, Milo nde oyebaki bacréer buzz, ayosutuka ke bacréer buzz. Même si otali na deuxième vidéo, Lulu epa ayebaki. Première vidéo, Lulu ayebaki te. Deuxième vidéo, ayoyeba. Anso omoni kokota, akimi na ye pakota eki mpasi, bakoteka vie, tosisa cop, tosisa bulo bulo, tondimaki. Azalaki te. Azalaki te. Ozoba sikoyo babuyibuyi nde balingi bakota na bango na buzz, bango na bamarie Jeanne bayaka, tokota na biso na buzz yango. Tokota kaka na buzz yango, kaka tokota kaka. Mais bango bayebi ke eza buzz. Bavideo oyo wana bomonaki wana, bayebi ke eza buzz. Babuyibuyi, bamarie Jeanne, tosala nga mpe nakota kaka na buzz yango. Bakota ya buzz parce que basanti mwa baisse kosila mwa moke moke. Kosila moni babiloko oyo esalamaka na Congo ate, na Poto basala yango, na Amérique basala yango, na Nigeria basala yango. Bacréaka, ezalaka ndenge wana, ezalaka koningisaka bato, koningisa bafani na bino. Ntango mosusu baza ya kolala, boningisi kaka bango, eza nango normal. Ozomana, eza normal, eza teke osila. Yo oyebisanga Brifa asila, oyebisanga Cardozo mille esprit aa likolo asila te, yebisanga maa Milo asila, loleka Lula asila, Buyibuyi, yebisanga na Buyibuyi asila, Marie Jeanne to Amelia. Yango mambo oyo na Amelia, Amelia asilike na plateau par rapport ya komba kosila. Nambaki mpe na émission nanga, asilike na plateau mpo na yo oyo asila. Eza kosila te, eza kaka ke balingi baningisaka bafani, bapesa mpe na biso misala biso tosala, bapesa biso mpe matière quoi, tosala yango mpe baanalyse, eza normal. Ntango mpe oza motu moko ya bango, oza artiste comédien, ntango otalaka neti lelo bokoma okumisa, même natalaki ndeko biso abenge Cardozo mille esprit, oclassaki na bagénération banani? Na génération na comprendre te, génération ya Ya te, ya age te, ya mosala, aza na bapepre na banani babandaka banzela moko. Cardozo abandi théâtre kala, amabimi nde kala mingi te. Cardozo abandi théâtre kala pa bave na nga Deta Force. Cardozo aleka leka leka mpe, Cardozo mpe aleka mpe pa epa Dacosta. Ozopana se abandi théâtre kala, abimi nde kaka mwana ba 2020 sa wana aloba abandi kala. Abimi na 2020, aleka na ina na pam. Bo Cardozo, bato baotala biso. Succès oyo nyonso aza nango ina ne kaka. Baotala biso, Cardozo kombo pende efandi na ba 2020. Bato baotala biso, kombo efandi na ba 2020, mais azalaki déjà mpe andosala ya bafilme. Mais ntango kaka mayonnaise azwi ye, abooste ye, mambo eke nango. Mayonnaise azwaki ya booste ndeni kaka bino na bino nde obetaka masolo kaka nde tofuyaka nanga. Jemima tika ndenge aza bongo, azalaka mpena mwasi ya ndako ya Alain. Alain nani ezalaka na mayonnaise, komona so ezalaka Alain Ekimi. Mayonnaise azalaki mwasi mpena ya mayo na ndako, mare apale. Alain Tituka na peso. Alain Tituka. Monima mosusu nga bagema mpona oloka mo boye, faut ozwa mpena source information, oyoki mpa mutu. Te, oyo ninga na confirme kaka eno yango wana kaka nde nalobi no question bino na bino, omoni kaka bino baproche, baproche, baproche. Alors eza lokuta, eza lokuta. Omoni biso moto tosala misala oyo, surtout ya bascénariste, tomona bacachet moko boye, alors ke yango te ya kolingaka bafille, surtout ya théâtre. Alors ezalaka ndenge wana te nde bato bakaniselaka biso. Misusu basalaka yango, tongi toloba te ke o non, esalamaka te, non. Mosusu par rapport à moi, asepeli na fille mpe alingi ye, bavivre na bango. Soki Nzambe atie loboko, omona mpe makambo na bango ekomi mpe mosika, babalani na bango. Bref, anomona bato ya théâtre mikolo bazobalana na bango na bango. Ya koloba Tituka na Cardozo, ngai Tituka aza vie na nga. Ozobana Tituka mpenza aza vie master. Tituka natikala komona te na ndako na ye. Cardozo nayebi ndako ya Tituka, natikala komona boyi mwasi ya ndako, non. Mpe Tituka, par rapport ya esprit oyo nga nayebeli ye, mpo aboma bulo na ye te, aolinga te. Ozosoigneleka na TV. Par rapport à esprit oyo nayebeli ye. Bon, so olobi mambo ya Cardozo, obapela Dona, oloba mpe par exemple bafille ebele toomona na théâtre, oloba bango nyonso c'est Alain mpena alinga bafille tout ya théâtre, oloba bongo? Non, non, Cardozo aza na vie na ye, aza na makambo na ye, ye cope kaka, osopana cope kaka, asala cope na ye ya théâtre. Esali kakutana ya moko boye ya yango mpe apistonné sans que ba passer que oh, faut boye, faut boye, faut boye. So moto ana talent na ye, soki so oyebika ye, faut tobima na o aboyi, otiki. Siko rôle olingi opesa ye, opesa fille moko boye oyo aza na capacité te akoincarne rôle wana bien te, personnage wana olata yango bien te. So ozwi, opesi personnage fille wana mpo bimi na ye, mobomi film ti ozopana, obomi film. Casting, film c'est casting. Soki ofandisi casting bien te, obomi film. Alors ntango omoni ke fille ana talent, oboyi opesi rôle yango mpo kaka aboyi obima na ye, oke na wana aboyi, oke na wana aboyi, film oyo ya tina kwani ayebi kojouer te, ozwi opesi kabaka te ya rôle wana mpo abomeli film. Tosalaka biloko wana te, totikaka biloko wana yango. Moni moni bainternet batalaka biso, bakopona makambo ndenge mosusu. Omoni kaka place wana olobi wana, kaka place olobi wana, bakomi songo ya solo. Mama Cardozo na Alain bakomi songo ya solo. Kaka entre bino to bobetaka, ezotambola de bouche à l'oreille ti ekomi na matoi nanga, bamiseko bayemba. Nayebi te komba ya mayonnaise esala wani. Jimso na na plateau otanga kaka komba mayonnaise. Kaka tosalisa se verse, otuninga question. Jimso na yamba mpe na plateau, otanga mpe kaka mayonnaise na mambo mai okuta akomelanga abilanga vraiment prince nini nango nabi eh. Voilà, donc yo mpo oleka na école ya bana Lemba, donc nzela ya école ya mayo ya papa biso Modero totokani. Naleka na école mapa, naleka na ndenge nini? École na ndenge nini? Nasala théâtre kuna? Te, omoni ya Modero mpe aza na mwa baacteur ne mpe oyo ye mpe aforma, alakisi mpe boulot. Ye mpo oleka na nzela na oyo. Aformanga te, aya modo aformanga te, selon aformanga nani? Otunaka soki olekana te boye ndeni obangi. Tianga place yango, tianga wana ya mode, c'est mon vieux, aformanga te. Ya mode totikala jamais ofala na ye boye, prince c'est nango basala yango boye, basala yango. Edérange pourquoi? Tezela te, nao répondre na question. Non, edérange nga te, nao répondre na question. Koloba te koleka na Lemba, non. Po aza grand formateur, aforma yo, oui ou non? Ya mode aformanga te, aformanga te. Ya mode tozofana te tosala débat ya scénario, non. Nauti obeta na intro na nga awa, natangi nauti pa Damien Dimonekene. Damien Dimonekene, par rapport ke aza mpe réalisateur scénariste ndenge mo bamajor bisadidi ozompa, nazwi pa ya Damien nde naye lisusu pa Lule na Tieka nabakisi. Après nga sikoyo nangi kobakisela nde bato nde ba Herman Kasongo nde sikoyo baleka mpe epa na nga. C'est que première fois Herman Kasongo na Dacosta tofanda, bon, tobeta nteke, tosala boye, tosala boye, tosala boye, bodirige, c'est moi. Bamatuza mpe baleka, ozopana naza bato ebele oyo baleka leka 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 ebele ebele, mais koloba te ke ya moda formanga formanga. Te, kaka question nabi na confirme te, natuni nde kaka question malgré déranger yo, mais eza kaka question. Ya moda aza grand formateur, eza kaka question. Bongo nanga yebi te ya moda formateur, nanga yebi yango te. Ya moda aza grand formateur, abimisa baacteur ebele, baactrice ebele. Ya mode abimisi bato kobanda CD ti lelo YouTube. Ya mode abimisi bato. Koloba ke aformanga, aformanga te. Nga bato mosusu nde groupe Simba, baacteur ya groupe Simba oyo balule bantieka nde nazwa mpe mwa eloko kati na bango, c'est ça. Information oyo ekomeli nga na possession na nga le jour oyo baagressaki ndeko na yo Gesho, oyo Gelo Gesho, bagresaki na likolo, on dirait comme si ezalaki moko na bino nde abengaki appel, bakuta na place moko boye. Yo mpo oyoki yango? Non, nayoki yango te. Nga mpona aloba eloko na te, nasoki na Gesho na détail wana, natuna ye te. Yebisi yanga kaka baagressaki ye, tout ça boye. Alors c'est tout, hein, nakende na badétail wana te mpo ndeko moko abengaki ye, tout ça. Eko arrive jema ebele, eko arrive ke tofandi boye, nabengi yo nde nini, yaka boye, tofandi na biso, tomeli na biso, yo meli ndenge omela basecret. Non, nga meli nanga bière nanga nde namelaka, tosuku te, tosoli ti moto ake na ye. So oke na yo, likambo ezwi yo ye mongo ti ngamu nabengaki yo mpo naluka na créer. Non, faut toevitaka babiloko wana. Tokutanaka trop, tobenganaka trop, ofanda boye pa nabengi. Par exemple, los nabengi ntango mosusu Ada, Ada, ah, yaka boye to Prince, yaka boye, barais Lubula, tokutanaka trop, tobenganaka trop. Arrive mpe ntango mosusu ba minuit tokabwani, motu motu ake epa na ye. Mais soki likambo ekutani nga kuna, olobaka mpo nga motu na Ada abenge nga, non, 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 Jema Ibele. Voilà, maman Béa Banzutu. Maman Banzutu, maman Béa Banzutu. Maman Béa Banzutu. Mais les qui nous azongi na Kinshasa kosani après sex tape na après ko publier, à part après mutakalisation na ye, bato nyonso bamoni pour la deuxième fois affaire crème. Siko koya ye po na a expliquer famille ou bien aye po a expliquer ba fan ou bien aye pourquoi but na ye ya koya? Herman na aéroport, botia bafoto na ye to na bafrontière tout ya Congo, batia bafoto ndenge aroya Congo te. Ejema Herman na baaéroport ya Congo, na bafrontière tout ya Congo, batia bafoto na ye, aroya Congo te. Non, aza mwana mboka, aye na mboka na ye. Aza motu mpena, aza moto asoni te Herman, soni ke non, eloko mo besalami mpena vite vite oye mpo affronte yango, apena courageux. Nalobi ya soni par rapport ya nini? Aye mboka na ye. C'est vrai que eloko yango ekutani na moment oyo ano préparé mpo aya Congo, saroya te. Ekutani na moment moko boye ke abandaki kos'apprêter. Nga nasolaka na ye, c'est mon petit masa na nga, nasolaka na ye. C'est que ekutani na moment préparé voyage na ye, soki ebisanga ya te. Ntango okutani na ye, ntango otuni ye, petit na azalaki nini, alobi nini? Moto okuta kutani na Tendresse te, se Tendresse alekaka, alekaka kaka na vitesse, kutani mpe na Tendresse. Nga mawelisa te. Donc nayo comprendre bino na YouTube, Tendresse aleka bino kaka na bavitesse na makambo bino bato maboke, likambo tu azalaka kaka présente. Nazalaka mawelisa te. Obongi mawelisa ndeni abengi esere nango, oza mpe yaka, mais yo vie na ye abengi yo te. Nalaki so appel, Herman abenganga. Ozalaki te mpo asalaki mwa eloko moko boye, ozalaki te, papa. Non, d'abord bato oyo to bafandi na Herman, na explique yo na baoyo bakenda kozwa na aéroport, mutu basérie oyo nga aza na Herman, bango bayebana na Herman te te. Na explique yo, ngai même ba la Duchesse, la Duchesse masa na nga ayebi yango bien. Soki aye Kini, tokokuta nde tamoso après une semaine, 2 semaines, mpe na kotambola na ye te. Nazalaka na eloko moko boye kati na nga, même ata 2 minutes, ayebi yango bien. Ntango ayaki Kini, yaya ndeni oza, nayeka place bazali, namonene, nalongwe na nga, ozopana. Même ata Anse, masa na nga Anse ayebi ke totambola, totambola, totambola. Ngai naza na eloko wana te. Mambo naloba no, la Duchesse aza na vraiment mi intime na nga. Asomemi eloko na nsima mokongo atongi. Nazala eloko moko boye, nga azalaka nango, ata wuti boye na mawelisa, nazalaka nango te. Nde bamisu bakaka bamawelisa, bamawelisa. Tokosola, ah, ndeni oye, ah, c'est bon, ah, ok, susengi tomona, tokomona na biso bongo, tokomona na Herman te. Ta mosu na biso lelo kaka tomona na biso ngani neti jour wana. Neti keti olati, moto apesa yango maki, la Duchesse lo ezwelanga yango oyo ya vert, omaki moto ayelaki. Wana lokuta, aotala, aotala émission ya lokuta, aotala émission ya lokuta. Keti moto ayelaki te. Eya lokuta wana mama. Bébé Chico, mannequin ya Château Rouge, Bébé Chico, mannequin ya Château Rouge. La Duchesse atire, la Duchesse aotala nga. Lobi na nga ndeyaka caméra awangani. La Duchesse aotala nga, c'est mon frère, kokotisanga makambo wana te. La Duchesse aotala nga, ayebi ke oyo nga na la Duchesse oza na ba 21 ans, 22 ans. Nga na la Duchesse wana ba 21 ans, 22 ans. Yoka nga, Jemima, moki yo mpo otianga mal à l'aise, yo mpo otianga mal à l'aise. La Duchesse toyebene avant ko toyebana na ba Anse, avant bayebana na bato ya théâtre. Ozomona oyo la Duchesse toyebene ye avant kuta yebana na bato ya théâtre. Omona oyo nga déjà tozalaka na ye epai ya Kalombo, mpo nga naya kokuta la Duchesse. La Duchesse otala nga wana, ndeko na nga, osokopana nga ke o eloko non, non te, mpe nayaka te ke o ya apesa yango fo nakende nango. Non, ngai nazalaka bongo te, fo akabela nga na volonté na ye. Tout la voyage nyonso ayaka, tokutanaka na bacirconstance. Na matanga ya mama Shako kutu nalobaka na ye, nayebisa ye na matanga ya mama Shako, tozalaki na babarcelone, tozalaki na bagéri Matondo ava voyager, tozalaki wana. Nayebisi la Duchesse, nayebisi foule tout ya bato ozomona na matanga wana, baopanza bato te wana nu bapini te. Nayebisi ye foule tout ya bato tu ozomona oyo baza bayebi yo lelo, nabaki yango mutu tu oyo omoni ye awa na matango, tala ebele bayebi yo lelo. Baseri ngai na toyebanaki, bango bazalaki te. Souvenir po. Bazalaki te, c'est ça. Eh. Papa nazonga wana, jour oyo bakutani na bato, Herman abenganga. Yama nabenga na yebisa yaya. Obanga koya? Non, nabanga nani? Nabanga nani? Bato mosusu baza na boye, bolobanaka te. Nga nazalaka Asala mpe judo, bokoya kosimba na nzoto. Mawelisa te. Judo asala ya wapi? Moto oyo basala judo wapi? Nga naza lutteur, yasala judo ya wapi? Ndomona nga beblague te. Eh, nayebi so ngaka likolo anda wana nzoto te. Aza mwasi, maza makasi. Moto ozobeta lisolo te, mwasi. Otanga kombo te, bato bakocomprendre. Motu nini nangi nasala ne débat ya mwasi bani, tout ça, mpo nga azalaka mawelisa te. Nalingaka bato bamona, c'est ça. Jour yango nde nini, naza na famille, ozopani to roya boye ti nga biso te, naroya wana te, mpo nayebi mpe bato nini aza na bango te. Nabi naroya wana te, naza na mama boye naosala. Ok, bo tobenganaka so na longwe, tokutana, tosaki tobengana ye mpe te, ozopana, c'est ça. Ta mosusu lelo mpe tobengana na biso, ozopana, c'est ça. Voilà, donc la sirène Tendresse Dibinga, ba salutation na yo, na yo zwa pene lo na te code nini babengo nini, point noir fona yo zwango. Voilà, to continue biso émission et voilà, sœur na nga, nasengi na nga na yo ke ozwango mpe na nko. Wana sœur na nga, nasengi na yo ke kozwa oyo nalobi na ke osenga oyo nalobi ke non, napesi mbote Dibinga son Tendresse Dibinga, la sirène, ma sœur. Baquestion esili oyo. Voilà, donc papa comité clair, merci, parce que iPhone ekoyaka esalaka bien. Babi la Chine mobimba, nalingaka bino mingi, nalova bino mwa koleka Lwamba. Omona koloba no eloko moko boye, moto akotisa mwa kisongisongi epa bandeko na loka, bafivete Mayamba, ba Carmel Odia, bamalika mania, nayebaka jour oyo Fivete abima na mambo ya Gabi, motu moko atiaki songisongi. Sikoyo ngai na bafivete tosola, nayambaka Carmel aire nyonso, nayamba Carmel, nayamba Fivete, Malika, bango tuna bamura, bagrace temo, biso. Tolekaki na so na question wana, ozongi yango ndenge nini? Sikoyo ya. Ozongi pourquoi? Songisongi, prince, prince po ebima wana ntinga nasalaki bakanga Fivete, ozonga mpa sikoyo asuka wapi? Asuka. Olobela nani? Yo oyo moto yango nani oyo oloba wana atiaki songisongi, nani? Nalobi ka, nalobi ka moto yango ayebi ye mo. Voilà, tomoni lisusu libala babi les comédien, ata comédien bozo kobala, bozo kolemba te. Après de la paix na papa na biso Mathieu, tomoni mpe so libala ya papa na biso Sele Masasi na mama na biso Epela. Esali bino ndeni? Parce que nde bomonaki entre bino na bino bozobala na bala na ya bango eza na décembre, esali bino ndeni? Ah oui, ngai esalinga bien, esalinga bien par rapport ke namoni via komi à se positionner, aluka bala mame Peya, po ye moko alobi yango, nayambaki na émission, ayebi nanga ke bazalaki na bango depuis kala, bando olinga. Oui, bazalaki depuis kala, anobengana bengana bakute na bango, alibere pele ya ye, bakaboye na bango, balingi te bato bayeba. Sikoyo moment oyo nde sikoyo tellement aboyaki ke bato bayeba, après ntango esimba te, abima avance ata par rapport à âge na ye. Sikoyo na miso abongisa nde makambo, abongisa makambo mpo abala ye pela. Bato tutu wana tu Masasi abala nano te? Aza na mwasi te, mais namoniki esimbi te, amoniki esimbi te, aponi na Epela. Mais sikoyo nayeba te mwasi oyo azalaki ne wana na Epela nani aza bien. Po Epela mpe bazalaka mpe chaud, pamba Sele azalaka calme, ese libala ne kosimba. Mosusu eve oya tournage boye, oka litutu, po Epela sportif, oka litutu via bao na tutani na porte. Mais ta mosusu Epela alongolaki mwa moko, amisalaki mwa nini. Ya Sele, nayebi te, eza choix na yo, mais peut-être ape tala bien. Epela achange, ya moto achangeaka, ya moto achangeaka. Esalanga Epela akoki mpe conseil ya Sele ti azwi te, akoconseille, azwi te, akoconseille, achange na ye. Voilà, merci beaucoup. Napesi mbote na la mama, Gloria la mama. Donc merci. Merci beaucoup pour nayebi que ma publication na yo tango bwaka pe koto yo et ça va pe bien. To meka pe ko sola no sujet oyo avec ensemble avec Prince Luamba. Prince Luamba, to continue na YouTube, to moni lipasa ya Ariachou, genre ya enlevé depuis le 23. Mais bato bazo ko koloba parce que jusque là il y a mon place ça toyeba positionné te, bato que non, il paraît, je ne confirme pas, il paraît que akendaki kosala maquillage, make-up epai ya chroniqueuse mo, akendaki kosala ye make-up. Depuis akenda ti lelo aza introuvable. Par rapport à dossier wana, eteki aza moko na bino, moko ya ndeko na bino, ye pasala mpe ka théâtre, tu peux dire quoi? Vraiment elo d'abord liboso nayebisa na Ariachou courage, hein? Mpe na famille mobimba ya ya Ariachou, prière kaka, prière kaka, bo se paniquer te. Eza ezalaka mpasi. Mutu fo oyeba place azali, kia bakangaki ye, aza place boye, tout ça, baosenga ata boye, tout ça, mais jusque là signe te. Mais numéro na ye eleka, moto aoyamba te. Puis à part ça, bavoice oyo bazotinda na numéro na ye, bazotanga mais baorépondre te. Baorépondre te. Esa na signe ke oui, bayoki voice, batangi message, mais baorépondre te. Appel baoyamba te, bamessage baotinda, baotanga, bazorépondre te. Mpasi nde yango wana. Vraiment nayebi ke place azali, Nzambe aza wana, eloko mabe ekoya te. Jare ya Luyeye aza ndeko ya ndeko na biso, lipasi ya ndeko na biso Ariashu Luyeye. Nayebi ke place aza wana, mabe ekoya te, mabe ekoya te. Prière kaka, makila ma Yesu, Nzambe akoprotege ye. Bato mosusu babi, est ce que eza te par rapport barande oyo bato kozala ngo na ndeko, bandeko na biso ya basi oyo na otanga nkombo te, oyo bakomi ntina baleta ntango bachroniqueuse moko? Donc eya te keno balingi balatisa bato moko bechapeau ke après makambo wana nde botala oyo ekomeli Jaria. Bandeko nini ya basi? Tomonaki bakangisaki bandeko na nga basi mibale. Moko akoma edala na parquet, mosusu mpe baconvoquaki. Répondre comment? Ndeko yo netaka bakombo. Tunanga question ke ta mosusu problème ezalaki ya boye boye, c'est ça. Ndeko na nga basi mibale. Nayebi te, na répondre question comment? Otanga olingi kanga tanga bakoma na bango. Mais est-ce qu'on faut tuna question, faut question eza précis, non, mpona yeba. Lokwa nga mpe na otanga kombo te, donc seke toleki yango. Voilà, to tomeka mpe koévolue parce que nga na otanga kombo te. Tosola sikoyo par rapport ya makambo ya papa na biso Denis Lesi. Denis Lesi alekani na baémission, alobi makambo ya mama Marie Misamu abota mwana yango, kombo na ye ebimi, kombo na ye Junior. Mwana yango avandaka na Liège. Alors kombo mwana yango eza ya kobima, mais bato bayaki touché na réponse ya Ruth Misamu. Donc c'est comme si aleki na TV, mais elle n'a pas su défendre sa maman en fait. Ye a répondre à la question batunaki ye mpo na ngo: "Ah, nga mama na nga depuis azala na bomoi, atika oloba na nga te kazalaka na mwana mosusu apart ngai. Soki mwana yango azali, abimaka comme ça, biso tozalaka charge ya bamisamu." Est ce que réponse wana pene emoni yango eza pena digne ya mwana pena moko oyo toyebi? Ibele ngai, pardon, komono nano bengaka Gema, pardon, komono ndokosala erreur. Voilà. Ngai nango baneti boye, namona yango ya babase kaka oyo vie na biso alukaka. Na mowei prince. Ya babase oyo vie na biso acréaka YouTube. Depuis esalema YouTube, na esouffrir mpenza na Congo. YouTube esala boye na Congo, YouTube ezosala na Brazzaville, mambo monango te na YouTube. Ozopana nde ozanga na chaîne okekaka Brazzaville, so onobeta ba 2 vie, 3 vie te, onosala ata 2 semaines, 3 semaines, elemi ozanga elema te. Par rapport ya nini? Ye aza nani? To Marie Misamu aza na mwana moko boye, ye aza nani te? Marie Misamu atikaki testament. Eza camarade na ye, alobaka na ye soki nakufi. Nana camarade ya Marie Misamu? Denis Lesi abi Marie Misamu aza camarade. Ya nini? Miso bozoloba. Mpe Denis Lesi moto alobi. Misamu aza camarade ya Denis Lesi? Camarade, oui, camarade. Marie camarade ya âge te, mais wana bina camarade ya camarade te. Aza camarade bina, ayebisaka bina soki nakufi, bayeba yo wanganela mwana ngai, yo loba po trop c'est. Marie Misamu akufi na nini? Totie sikoyo 2016, 5 ans passé, 5 ans après, moto ayebisaki oke soki nakufi, mwana na nga boyeboye, tout ça. Atali ke non, papa azokipe bana mosusu, mais mwana mosusu aokipe te ti sikoyo batali. Eza lokuta. Ruth Misamu d'abord, ti mama nazalaka na zemi, ayebi teke mama nanga azalaki na zemi. Mama nini ozoloba? Gema nde babota bino nete so oza mwa liboso to 45, tout ça, na famille na bino ayebi te. Sikoyo nde babota bino nde nini oyeba? Neti nga na mwa liboso, nga na mwa liboso, mama na nga ntango azwi zemi, aleki alandi nga, nayeba teke mama nga azwi zemi. Yavana na Londres, mama agéré zemi na Kine. Mama nozoloba, ti mama géré zemi na Kine, ti mama boti mwana, ti mama boti mwana, yo mwana liboso ozoyeba teke mama boti mwana oma teke? Nayebi teke ya lokuta, nayebi te. Ozokopalenga ndeti ngai mwana liboso, ata nazalaka na mboka mwa mosika, mama na ngai aza na zemi, ti azwi aboti mwana, mwana aza bebe, ti mwana akomi konguluma, ngai nayebaka te. Me toswana mama. Monde oyo mpe ekoma évolue lelo, appel vidéo ezali oyo lelo, nakobenga, babenganaki mpe na bavideo bani tusa. Abombela mwana na ye moko ke aza na zemi, tandis ke basentinelle bayebi ke aza na zemi. Bato basalaka bando osala mpo mpanga Marie Misamu nakenda kuna eza monene. C'est bato bando osala mosala mpa na ye wana. C'est bayebiki aza na zemi aboti. Danseuse moko aconfirmaki et puis coiffeuse moko andako coiffe Marie Misamu, ye mpe aconfirmaki abota. Otalaki yango? Oui, bavideo nango ezali. Ah, ok, mais ngai nakoconfirme te mpo ngai nde fai moto aconfirme eza Rite. Sikoyo Rite aconfirme te, aconfirme te soki azali abima koma ye akoyeba leki na ye te. Ozoba ayeba te nazala na leki moko boye. Omoni so oyo ezaka koyeba te nazala na leki moko boye. Ta mosusu kote papa, papa abota na mwasi kote moko boye abomba, mais oyo mama na yo, oh, ozoba seke ya nango loisir, eza nango loisir ya faux débat. Mais nde Denis Leso nde aza mpena basupport, hein, aya mpena bato mpe bazoconfirme Denis Leso aza na raison. Oh, comme one Junior azalaka na Liège, yango bato ya baliège, bino tu boza na Liège, soki boyebi Junior, ata video pamba aloba, parce que comme akomi na 17 ans da mokolo alobaki: "Oui, maman, maman, c'est Marie Misamu, c'est tout." Ekati moko débat oleke tokotina kotina kolobaloba yango. Mais tomoni mpe kote kuna na ngambu mpe ka ya pasteur na biso mosusu, papa na biso Mutombo Kalombo, très fâché. Alobi ke ye ndenge aza bona dossier oyo, ndenge Denis Lessie akokende par rapport à mouchoir, bakokoma nango ntina justice. Est ce que le pasteur bakokoma mpe na baniveau ya bongo? Ah oui, l'état eza mibeko, eza comment, soki bino na bino ezosimba te, ndeti nga tozozwa bacamarade, kikamarade na biso, toza na baproblème oyo tokomela, tozowelelaka, tozozwela yango mpe solution te. Justice ne faut aluka azwela biso solution, c'est ça. Parce que ya moni ke solution ezwama te, justice ne moto azwela bango solution, c'est ça. Voilà, tokomi na suka, me tosukisa bongo te par rapport à annulation ya concert ya Kofi Olomide oyo nasoyaki na mwasi mobela mama mo na poto. Abije mima nga mpena mpona nasepeli ya Kofi aya mpena beta. Omoni ye mobi bastress totina baconfinement emo baconcert mpe kodéstresse biso. Mais lelo oyo ezalaki mwasi, ezalaki bacombattant babaki ndenge batie Wera abeti te, banile mpe banile ya Ferre Gola. Kofi nde alobaki "le concert de ma vie". Lelo oyo epe abeti te. Prince Lo abetaki. Analyste, okosala analyse ni par rapport ya makambo ezoleka entre le Congolais na bacombattant oyo baza mpe kaka bacongolais? Nga koloba boye, nakoloba par rapport ya makambo yango emokende mabe, emokende mabe par rapport ya nini? Culture ya mboka na biso nde ezokufa lelo oyo. Musique ya mboka na biso eza su te place oyo ezalaki. Cause eza ya makambo oyo kombata basalaka komba na bango par rapport ya bakonzi, ozopana, alors que bamusicien bango babeta musique na bango, ozopana, bango babeta musique na bango mpona kosepelisa bandeko baza libanda ya mboka. Ngai namona yango mabe par rapport ya Wera ezalaki annulé. Tala soni, artiste monene lokola Wera ake ntina Schengen, maison Schengen, par rapport ya nini? Mpo na visa. Kasi Kofi balobaki na émission, alobi soki abi aregrete kuna comportement Wera, ndenge nini bakoki kosala désordre na devant maison Schengen? Eza soni mpe makambo yango. Ministère ya culture aka kotango te, nayebi te, aloba ne mpe te, aloba na ye te eloko moko te. Nayebi te soki ministère ya culture a ezalaka. Ministère na bino ya culture po wi mpoza artiste. Ozopa ngai mpa na ngai namona bazo bandeko na biso oyo boza bacombattant na poto, vraiment bozoboma culture ya mboka na bino moko. Boketu yo moko mpe ozalaki musicien, nayebi te ti lelo so obetaka lisusu. Baza na baraison na bango. Lwamba balobi ke non, bamusicien oyo soki baye balingaka basi na bango, bana bango kutu bakómaka komisa bango basi na bango, bana bango batanga su te, ekómaka désordre na poto. Bana baraison na bango oyo bapesi mpe. Et puis mpe Covid epemi mwa moke, so bato basangani susu, Covid ekoya su makasi. Donc Covid eyaka na bato ya RDC kaka mpona baconcert. Covid yango epemi mwa moke, mais soki totali, totala bamatch, réalisateur na biso aza na, tomona bachampionnat ya libanda kuna plein. So Covid yango nde tona bongo. Oyo babeta bakota na concert ya Kofi baza mpe na bavaccin, baa bana poto, baa mpe na bavaccin. Ozopa nga eloko nango oloba kaka ke eza vraiment mpasi. Taka moto abi concert avi na ye, asali effort, adépense bambongo, asali bapublicité, mambo ebele, na suka nango esanga mpe mawa mpe mpona Kisi Nzora. Kisi Nzora azwa chance apoto te. Mais ken mpe na babi ke non, lokwa nkombo na ye kaka ezalaki na kati wana na Prince Bakali, bango nde batie yombo. Prince abi soki kaka Koffi asalaka ne concert, kombo na bango ezalaka te. Koffi alingaka kini, mais bango mibale nde baza yombo yombo. Wera sikoyo nanga azalaki na yombo. Wera babaki babeti kamba, balobi yo 80 ngulu. Vraiment, eloko naloba kaka, Kisi Nzoka, courage ndeko nanga mwasi. Choc. Ah, moto amoni mina poto liboso na ye boye. Tara combien des années oyo mpenza ganga to na batv mpona bamusicien, bamusicien bamaka ye poto te, parce que Koffi andi amema ye poto. So mpona ezalaki ezisale bien ki akokende poto na mosala na ye oyo des années, des années, plus de soki 15 ans, soki 20 ans. Ozo comprendre, alobelaka bamusicien, alobelaka bamusicien makenda poto te, ambassade ya nini oyebi ye te. Ozo comprendre, c'est vrai que subitement kaka bomonaka bepung banile comme ça, c'est boke te. Amekana ata su Gogan omema ye nayete Gogan mpe Gogan. Wana se tour kaka po concert kuna eza te, se babeta kaka tour. Mwa tour kaka Gogan mpe na wata moto na tembe memata ndeko na biso Kisi Nzoka mpo mabe eza po sere na ngai na mpe nayebi te ero soki batension, soki banini, tout ça, vraiment c'est ça. Mais teke mpoza moto ya vérité, zala mpena franc na likambo na ye. Na tuna yo, Manike de John alobi na émission eza na sere na biso moko ya mwasi ya mwindu azoyemba na orchestre ndenge moto amemela Koffi Olomide mpoka, okoloba nini? Sikoyo nalobi ya depuis sere yango oyo alobi ya mwindu, depuis akota orchestre yango, orchestre yango esika bavoyage te, so mpoka nini? Kasi te, lokwa ye aza kuna, donc azosinise vie basignature moko boye métisi keba. Donc nayebi te message ni oyo Manike azolinga aloba. Manike, bango na bakei mpiana ba bato bavivre na babase, ozobana baa bayoutubese, ozobana soki amoni kaka boye pan adiemi abeti kote wana, soki pan omoni alobi mama Kisi Nzoka. Bazalaki na Prince Bakali na plateau, ezalaki kebala keba na plateau bango na Prince Bakali wana keki titable bango. C'est vrai que ezalaki ya koyinda na plateau, c'est anga créé kaka ye mpe susu na mopao oyo tosola tosola Prince Bakali lakisa mpe tosola kozala bango soutien na ve mopao. Alors bango Manike na Ken Piana ba ba youtubeurs, preuve ane na matanga ya Diana, Ken Piana ye oluka créé kaka na sele yo ozopana. Bango balandaka bango te, balandaka bango te ya kosala te. Wango kutu masolo mosusu, balandaka bango te, bayoutubeurs balandaka bango te. Bango cope na bango faut bese ezala, il faut créer eloko moko boye mpo esale kaka, c'est ça. Mais tomoni répétition mpe déjà Fally mpo bazo répéter mpo na U Arena 2022. Nzambe asunga abeta. Asunga nani? Abeta. Asunga Fally? Ah, oui. Ah, na makambo tu ndeleka Fally asunga Fally. Fally, Fally abeta te. Avant Covid. Ndenge moto na tembe, Fally nde moto aka moto na tembe. King mpe nyonso atindi muna azalaka wana mpenza alakisaka mpena oui abetaka te. Baboketi boketi asuka kuna moko, boketi kuna kaka azotina bapesa bamituka to bamoto. Fally bakota te, basukaka wapi? Fally obeta. Yanga Fally abaki ayebi secret. Peso atie molonde anga abeta na ye. Fally alukaka Fally mpo Fally abaki nayebi secret oyo akoya pembeni nanga na koyebisa ye mpo nabeta concert. Secret nini? Atika biloko wana, se ye nde moto aza cause ya bamambo nyonso ekomela. Mpe na émission alobi ngai nayebi secret, donc moto nyonso alinga se produit tokutani kaka ngai naye na olakise secret. Secret te, eza chance oyo ye azwaki, chance oyo azwaki par rapport baretard bakombata bazwaki bani tusa ndula ebandi bango ndula ebeta yango. Ngai alingi le 22 mpe Fally abeta mpe esala bien makasi, mais soso abeti bakofi bakoti, bawira bakoti na sa baFerre tout bakoti. Ya prophétie Denis Lessie alobi abe pa Fally ntina ba 2000 so combien moto akanga aza te pa ka Fally. Aprophétie na 2023 nanga ozala président. Kokuta kuna te. Oh. Nalobi na oti 2023 nanga ozala président, tolingi baprophète ya bongo ke na 2023 moto azala président tel. Oh non, eza prophétie, bakanga bakanga nde Nzambe oyo bimi wana eza ye te, eza Nzambe nde moto alobi bakanga Nzambe. 2023 moto azala président tel, moto président Félix, ye moto azala président, ye moto azonga to Martin Fayulu to Katumbi to nani. Baprophétie ya bongo ke na ntongo tokolamuka eloko moko boye esalema, tongi baprophétie ya bongo, baprophétie ya bongo. Otelemela ye? Nani? Denis Lessie. Non, natemela pourquoi? Mutu na Nzambe natemela ye problème ezalaka nini? Nga nakende baveille pasteur Denis Lessie, nakende baveille na ye mosusu na ezalaka sali nini, stade nini, stade oyo ya kota eza nde toyoka eza te nde toyoka eza. Nakende baveille ne trop 24 et tout ça, nakende baveille ne trop. Ezali mpena ke ngai na TV mpena nafandi na otele mpena nzondo omitya mai na kopo bani tuza mela nasalasala babiloko wana nyonso. Mais sikoyo tolingaka te akota na place oyo akotaka wana, ozopana mpo ye mosala na ye ifa te ya bandimi na ye na moment oyo monde ya bien te, mama ba corona, mama ebele ebele. Il faut kozwa bana Nzambe, kozongisa bango na Bible, bato babongola mitema, bani tout ça. Lelo chaîne tout ya RDC, élément ya pasteur Denis ezali sikoyo na baélément nyonso oyo asalaka na bachaîne wana. Pourquoi pas asalaka yango ya koévangéliser bato babongola mitema? Asala ngai da kolakisa bato vérité, les hypocrites babima na mpwasa. Non, yo bongwani. Bonga naza mosumuki. Te, ah, tikako. Lwamba, nga nazala mosumuki? Tokutana wapi? Tokutana wapi na mosumuki? Tokutana wapi? Caméra yango oyo po tokomi na suka émission. Caméra yango, loba te, loba, tosilisa. Mama, loba. Sikokosa bato, totika bato. Nani? Ntango bamusicien oyo olandaka landa wana, bamusike oyo obetaka wana, bato bamusike olanda ya baFabregas, banini. Ibrator. Plutôt mpona monoko ozwa Ibrator, onozwa Ibrator, bino barasa makangila, onozwa Ibrator. So yebisanga, pasteur nini yango okende ozwa aéroport? Pasteur nini yo okenda déjà kozwa na aéroport? Yo moto amusumuki te. Bungonga na yebeke oyo funa yeba programme. Pasteur nini? Funa yeba programme, papa. Oh papa, zaya mokoko yambanga jour oko programme oyambanga, oyambinga. Tokomi na suka, mais naza na Kinshasa. Bango mpe bapase, bayemba yango, bayemba yango. Ozala parent, oza mwana? Question eza te, soki question eza te. Tokomi na suka, natuni, nayebi pourquoi natuni. Oza na mwana? Tosilisi de wana mwana. Question eza te. Oza parent? Question eza te. Soki oza parent te, lelo baparent nyonso tout oyo baza mitema ezobeta bango par rapport à gratuité, lelo bana baotanga te, okokita parce que toyaka baéducateur mpe ya masse. Okoyeba mpe lomo boye, parent mo atali boye, motema mpe ekiti. Ntango mpo lelo mo bagouvernement, gouvernement te, ah, leki na biso, ndeko na biso, makambo alobi eza très important, tosalela yango. Tu peux dire quoi? Nga kolobaka par rapport à gratuité, c'est parent oyo le question na kopona ngo te. Oza te. Eza ni question. Bocomprendre sikoyo mpani botunanga question ke non, azala mbutu mutu kaka na plateau, azalaka désordre par rapport ya gratuité. Baparent lelo bana baotanga te te, il faut tanga yango, faut tala te, faut koloba bongo te. Déjà nde kosimba da micro boye, tu es censé de connaître tout. Neti mambo ya nini, tout ça, oyo bapesi moto kuna, oyo batumbi, ngai mina nalanda yango te. Mambo ya leta nyonso okota yango trop, etinaka nasala émission ya politique mabe. Mabe te, parce que eza gratuité. Baparent mosusu bana baoke classe te, surtout na église catholique, bagrève, tomoni na bavideo lelo boye, bato basala bamarche. Ministre ya nini, Tony Mwamba, Tony Bwaba plutôt, na église catholique bayokana mpo eza mpasi. Église catholique abi arécupéré babâtiment na ye, batikeli babâtiment na ye, bakosala bahôpitaux, bakosala baorphelinat, tout ça, mambo ebele. Mais bazwa école ta, bazwa école, batikela mwa bâtiment, parce que bana ya classe wana catholique baza na baécole ebele na RDC, ozopana bana babâtiment mpe ebele na RDC, ozopana. Siko so bango barécupérer babâtiment na bango, batiki bana, so bana wana baotanga na baécole nini? Place eza te na baécole moniki, place eza te. Siko baenseignant wana oyo bazalaka na catholique, oyo batengisa baécole catholique na baprotestant, eza kaka catholique na baprotestant, bango mpe bakati ya makambo wana, bako wapi? C'est cours oyo ezalaka neti oyo ya anglais, professeur oyo apesa yango 30, apesa yango 30 minutes, apesi 15 minutes wana, mpe mosusu aya mpe 15 minutes. Vraiment nayebi te nini esala bongo mpo moto eyopela kaka. Bayokana mpo bana bajour ezokende. Yebi mamba corona eperturbe mwa calendrier, calendrier scolaire quoi, eperturbe tout ça. Nde bana babandaka na septembre, bana babandi susu na septembre te, babandi na octobre mpe na retard lisusu ti tokota novembre. Bana baotanga te novembre mpe ezala mamba bavacance, banini, mpona bafete ya banini, tout ça. Baluka kaka terrain d'attente, bayokana mpo éducation. Soki éducation nde moto yango eza base ya mboka. C'est bafutur badéputé, banani kingani, baza bana oyo lelo oyo baotanga te. Ok, c'est bon. Voilà, tokomi na suka. Moni tokolobi na mpe bien soki osala bon point ngo comme soki ozali mayele te, ata yo moko. Nangango. Affaire ram eseli yo combien? Ah, tika, tika, vraiment. Jour mosusu Amona olinga oloba yango te mpo na oloba mabe. 10 $ ya RAM. Pardon, loba mabe. Nga aza nyonga 10 $ ya RAM, tala niveau. Mutu mosusu aye otala mutu, aye pa mutu aza na 2000 francs, ayebi ke ndenge otala boye pa nde nazonga. Siko aye, moto yango aza te. Soki soki fa atia crédit, azwi crédit ya 1000 francs tie po atika na 1000 francs mpo na transport. RAM ali yango ami mpo obligé atia ya 1000 francs, bazwi yango vraiment totika. Tokomi na suka. Eza dossier moko, likambo oyo esala biso mpasi. Nga aza nionga RAM ya 10 $, nayeba te natiango. Leta na biso elingi biso te, leta na biso elingi biso te. Président na biso aza mayele na bato na ye wana baza pembe pembe na ye. Président aza na vision bien, président aza na vision bien, kolanda ye vraiment aza na vision bien, mais entourage yango te, entourage vraiment yango te. Président na biso vraiment aza na makanisa bien, aza na vision bien. Ntango moto aye na bagratuit ya enseignement, aye na mambo ebele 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 na mboka oyo, mais bato baza ne baosunge te, baosunge te. Bosunga président, président na vision bien. Voilà, merci beaucoup. Nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Okolobani par rapport à l'émission, s'il y a des dédicaces, numéro de contact ou bien le cameroun le banatuna qui tu en profites pour dire. Ok, merci na ba internaute oyo bozwi bakoki kolanda émission oyo. Merci na Nene Botai lisu likolo ya lisu, merci na yo, merci mpe na yo Jema Ibele. Merci te Ibele mpo na koloba makambo mosusu par erreur. Ok, oyo nga koloba kaka na mambo ya genre ya bato botala émission oyo to bino mpe bato bosali eloko moko boye ye mpe ya bes te, ya bes. Mais eza bes. Continue te, abeti libaku. Vraiment genre aza na famille, aza mpe na bato abokolaka. Nga na osenga kaka, nayebi ke botalaka baémission mpe bato bino bosalaka makambo bokina para mpe bato botalaka baémission yango, boluka boprotéger fille ya bato, bolibérer, abima place azali yango. Jemima, mikolo oyo, mikolo oyo fo ozala mayele même na bataxi. Ngai taxi na mataka so taxi te, ngai taxi na mataka te, moto kaka motu moko na mati aye otika nga place oyo esenga otika nga. Nga taxi, nga mpe na taxi na mataka te, po taxi oyo mata okuti mutu moko na kati, omati na oti moto mpo okuta, okuta eza mosusu na coin, yo mati opusani ti yeba baoyo baza na bato na bareta bis. So moto mosusu atemi so omona amama moto wana te, abeti ekaka kozwa moto na bango, moto wana bango ntango aya koti batio na katikati, omona moto mosusu aya koti liboso, bopusani bopusani, mama esama trop vraiment partout dans le monde. Nayebi ke Kinshasa, Congo etalaka YouTube makasi. To toyiza mayele na bataxi tomataka. Genre baleva route bato ebele, boyebi te, baleva bato ebele. Bokende na terrain bongo, bokende wana te ke par rapport ya mambo ebele ebele bongo okende. Non, banlevaka bato. Sikoyo bato banlevaka wana bazala na problème na bato, bazala na problème na bato te. Olobi. Bon, merci. Maintenant, tout, tokomi vraiment na suka. Merci, bébé Chico Mannequin à Château Rouge, na profité pe na ça. Vraiment, venanga babi mazoli nga mettre na poche, motema to yu masamba la grande dame, l'ex bomengo roi papa. Merci Nabino. Merci pe na yo Jema. Numéro pe ça te. Non, ah numéro nga ba mona mona yango trop. Ba mona yango trop. Voilà. Merci beaucoup. Tout est bien qui finit bien. C'est avec Prince Luamba, Songi Songi Nabiso, Otozalara Naye. Voilà, donc on a parlé de beaucoup de sujets, notamment bah, où ils ont dérangé makasi affaire à Jaria, où ils ont dérangé makasi annulation ya concert à Koffi Olomide, état de santé, où ils ont dérangé makasi, bah, dossier la biso makamba gratuité, oyo, bah, RAM, en tout cas, tout, c'est bah, continue solution. En tout cas, merci beaucoup à Guissolo qui était derrière à la prise de vue. Hein. Nous avons une image pour Makitoko. Et aussi, merci beaucoup à Moïse le prof na montage et à notre boss JB Koumalouta, le vrai pétrole de Dallas. Donc, tout est bien qui finit bien là-bas. Qui m'a dédicacé quoi. On se retrouve prochainement. Que la paix du Seigneur règne dans votre maison. Au revoir. Bye bye. Ndeko ya Congo, mpo na masolo ya culture ya Congo, oyoka masolo ya ndule ndenge ekotambola kaka awa na micro libre. Oza libre, loba ndenge olingi, kasi kofinga te mpo Jemima Ibele alobi e. Awa eza masolo ya bato ya mayele 24 heures sur 24 heures. S'abonner na yo okozwa ba information ndenge esengeli. Mwana mama ya biso na bino 24 heures ya information ya culture na biso kaka awa na micro libre epai ya Jemima Ibele. Eyokani!